au monde. Piak a accéléré. Série de Piak et j'ai continué. Donc, série de Piak a peiné, j'ai continué. Produit fini. Ah, on est sur et l'oumé l'oumé bani. Moi, bendana. Munaona, munaribisha show moto. Au senti. Munaona. Ipupa, tabassé, chassé, lapidé à Goma. Ce sont les événements, les news, les informations, les actualités du jour que tout le monde est en train de parler sur. Alors, batu ebele batindi ba message. Gilmas, ozo lo bate. Yoza molobeli ya ba musicien. O défendra ka ba cause. O salaka ba analyse ya bien. Pourquoi ozo lo bate? Mes chers amis, ba week-end. Effet à week-end, ezo permettre tena lo ba de temps en temps. Parce que famille, makambo ebele misala, ezako permettre te. Nazala tout le temps na chaîne, mais kala mingi te beaucoup mon changement ya 190 degrés na makambu o Italie chaîne oyo ya Chronique du Net TV na ba chaîne Gilmas le motivateur nyoso beaucoup mon changement à 90 degrés beaucoup za la surprise na makambu za koya maleme malembe petit à petit l'oiseau fait sonner alors ko beta ma ya fali humiliation ya fali na ko sale makambwana naza ko pese la bino ba detail na katia emission mais avant tout to se pentir nanu na légende na biso ko fiolo mide le monument légende ya sur monument vivant ya musique na biso chaîne na ya YouTube eza toujours bloqué soy boke na ba YouTube okukuta chaîne na yete batu baza toujours combattre Kofiolomide sur tous les plans, mais malheureusement c'était vieux qui assure, un vieux qui maîtrise les games, ba attaque, ba menace, ba tractation, ba makamobele bozo sala pona Kofi. En tout cas bino ba oyo boza pour Kofiolomide bosa la moyenne soso ki boko komela nani YouTube, ce qui beaucoup ça la quelque chose pour na kozongi sa chaîne na ye, pour ça la yango pour na amour ya musique na biso pour na amour ya Kofi Olomide. Bino ba Kofi fil ba Kofi yet, bino ba tout bolinga Kofi Olomide, pour ça la quelque chose, ce qui bozana capacité ya ko décanter situation oyo les gens de na biso na quartier la temo bimba bazana kati. Côté mususu tozape na vie na biso wa raison de la forêt avec album n'a sikezo bima déjà tous ces pays ici ba promotion déjà marketing et aussi les réseaux sociaux tous obanga kotia pour na ko inviter banini ba copyright mais en tout cas le 24 août oyo tous a déjà na album ya sika ya vient na biso raison de la forêt malheureusement wera asala kama kambu akoya ko changer date tous obanga changer date mais avec conviction na biso ba ba auto koli na musique ya maison mère musique ya wera son toza sirke akosa la biso plaisir akoumelisa sou biso te tozo zwa to koyamba album wana na maboko mibale soki eza ko télécharger to kende ko télécharger ngo na ko pona ko pouvoir na le roi de la forêt ke ba fan na e baza toujours toza to kozala to kotika la kozala toujours wana pona ko soutenir musique na ye. Alors toi qui na direction ya Goma, fali poupa pour beaucoup comprendre ba événement au Salemi na Goma, beaucoup comprendre na mukuse na facilité. Goma eza pays, eza région, eza province, eza ville. Goma eza ville, province on a Mobimba Nord Kivu. C'est une province où guerre eza ko Salema chaque jour batu baza ko bunda.
place wana eza place soki mutu wake kobeta concert eza place ya ba concert humanitaire place ya kosala quelque chose pona ko sauver les meubles eza te pona ko soutenir ko soutirer ba mbongo eloko fali asali erreur eza ko kende ko soutirer mbongo na batu baza ko lela batu baza ko souffrir batu baza ko lala libanda pona fali tout ce que aza ko sala pona ye eza mbongo pona ye eza business mais faut ko tala kape soki oza vraiment business ya businessman ya solo batala kape place ko sala business to mona ka ba businessman ya poto ya États-Unis ba Bill Gates o mona ba place ya nzala azo kende ko kopantir na batu wana parce que ayebi ke tamusu na ndenge mususu ako zwa bénéfice mais otozo mona na nini na stratégie na entourage ya fali pona ye c'est de l'argent ou rien pona ye c'est mongo kaka conséquence to moni d'abord un à part ko luzgozala lokoso ya mbongo à part ko zala lokoso ya mbongo fali aza na manque ya respect ya ba fan manque ya respect ya ba fan wana eza element munene pona ko déclencher bakanda concert eza 14h yo o se présenté 17h 3h de temps wana soit disa bantourage na yo baza ko benga baza ko belela baza ko ganga chaque jour ke oza professionnel professionnel ezalaka na makambu nyoso ezalaka na likambu moko te ya koliaka ya kokosaka bato parce que professionnalisme ya fali eza ko diviser pona ko diviser bato professionnalisme ya fali eza pona kokosa professionnalisme ya fali eza pona kopesaka ba chiffre ya lokuta mais na ndenge ya logique sika soki balobi kozala professionnel il faut ko respecter na nou temps parce que temps c'est de l'argent mutu afuti mbongo na ye poya kotala yo enkoza ko mutu afuti mbongo afandi wana ofandi si mutu depuis 14h ti 17h oyete na colère wana na kanda wana oza kosatandre na nini biloko obuno boza kosala soit diza ba professionnel soki boza na poto boza ko respecter batu na poto soki boke na Congo boza ko respecter batu te boza kozwa ba fan on dirait batu moko boye baza na importance te voilà les conséquences ba tiktoker baza ebele ba fan mekontante oyo basalaki ba video ya kolakisa pourquoi fali a échoué son concert na Congo na Goma batu ya fali baza koloba baza kutia kombo ya Inosbi na kati zapo na Inosbi ce n'est pas Inosbi gaz maite oti na kuna na Goma abetaki na ye c'est ezalaki na eloko te mais fali aza grand artiste et puis ni renommé ya fali eza renommé na dimension ya likolo soki akomi na niveau ya kozala rabaisser na Goma c'est parce que ye moko alingaki likambo wana un artiste ya niveau ya fali ipupa soki okutani na ba bas peuple il faut que se comporter na dimension mususu soki olobi oza star oza numéro 1 lakisa bango discipline lakisa bango ki numéro 1 na yo batu oyo bao baza koyeba yo atake mutu moko ya ki professionnalisme soki bango kuneza pe na ba petit musicien bazolinga bayekola epa ya ba grand musicien epa ya batu baza na ki na professionnalisme makasi na kati ya musique mais eloza koya nanu eloko baza kotala epa na yo eza manque nanu ya respect oza na retard et puis eloza komata na podium eloko oza oyemba te deja bien te ozo yemba on dirait ozo sala répétition ozo yemba on dirait bafuta ki yote elo matina podium juste pour honorer publico ezawana fali falaki ozala na temps il falaki ozala wana olakisa na peuple wana ki oza professionnel ozana bango oyebi bien ke eza mboka ya guerre eza ville oyo guerre ezalaka tout le temps comment okolinga kobanda concert 17h nata oyo bobutu eza koyinda eza kokota pena ndeta oyo ba insécurité falaki ezala
Il fallait qu'il y ait un concert Nathan ayo au libéré batou ndé dans 17h 16h30 17h au libéré batou mutu na mutu azala na azala na temps ya kozonga chez bango parce que na goma wana ba taxi za la peine difficulté ezan ba place au temps sous ba taxi men ba kuboya ko kende pona insécurité et puis pona protection na bango moko alors au rio zo kende mboka yeko la pe mboka yeko la situation atukuna basala ka ndenge nini batambola ka ndenge nini. Ce n'est pas parce que au pays bato cadeau moi et loko moko boye nde okomi soki roi na bango. Ce n'est pas parce que au sala ki moi don moko boye nde okosala bango likambo lingi. Soki omoni ke don na yo wana eleki bango na valeur, kende ko récupérer don na yo. Bato agoma wana kozana ngo posa te je suis sûr bako sala moyen mususu ya kozoe loko yo upesa ki bango po o manke bango respect. Et loko moko ya très important na makambo oyo eza kozala na motema ki bomotote. Fali un monsieur qui comme soit disait ozo avant que ndekuna ko remettre ba biloko wana ya ba lwambu ba disque wana olobaki ba upesa message ya bato ya Goma boza elongo yo oza na bango elongo pona makambo ya mbongo mais eza te pona ba insécurité, ce n'est pas pona la guerre. Soki ozalaki avec et pour la guerre contre la guerre maintenant, olinga kite, ofutisa bambongo za kofutisa. Un petit peuple lokola ya Goma wana, ofutisa mutu $5. Et puis, eza, ya biloko ya nini te, ya bambongo ya rekote defote pona kosala boye na boye na boye. Eza bambongo na yo, oza businessman. Ba konser oye, fo ebeta mana ba nivou ya kongwana, eza ba konser humanitaire. Ba rekote defon, bambongo moko boye kosalisa ba orphelin soit bambongo kosalisa kokotonga soube kokosala kokobongisa régie des eaux sikay eza kusimba te ou bezo komate ba bongisa nini babatiyo esala batu kuna bien mais ya yo ekomaka mbongo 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 business yango ezo komisa yo na ba délire ya bo ezo komisa na ba place ya ba bassins. Batu basali ba analyse basali ba émission ya contre ya ko contre carré na ba nani ba ba producteur basali ba émission ya ko contre carré pe ya ko promo ya ko protéger Fali eza bien boza ko protéger parce que boza na posa na lobby ba o ba communicateur ya Fali baza bilobela parce que pona bango baza na devoir pe obligation ya ko lobela kaka Fali positivement jamais bakoki koya ko bimisa ba parole oyo e ko vexer Fali yango bozomona naza komona ke naza pona nga mentalité nini santé mentale ya peuple congolais eza a danger même pona ko défendre peuple oyo baza na kati ya situation précaire na Congo. Il faut batuba ya ko protéger nde mutu aza na situation ya bien Fali au détriment ya population eza na situation précaire. Batuba ngaki ba protéger batuba za na Goma parce que batu ya Goma baza na insécurité. Koya na ya Fali na retard ezalaki déjà élément ya très ya mabe makasi. Soki botu beteli yango CTT bolakisi na Fali teke awa osalaki erreur awa eza bien te il ne faut pas ko kosala kabo prochainement. Il va continuer avec les mêmes situations. Oyo, akoko kako changer te un jour. Au contraire, ceux qui aza vraiment congolais à solo, il faut azala na mote makoyeba ke non, nazo kende kobeta concert. Situation ya mboka wana eza nini? Population wana baza ndenge nini? Kolia na bango kotambola. Makambo wana nyonso bochaka wana table. Bongaki koye, bongaki bo sauver ba meuble ebele. Les lots sont bakomi ko lapider Fali pour bana ba podium baza ko bunda ko beta e mabanga ko humilier ye boye. C'est parce que communication na ye entourage na ye bureau na ye incompétence zo mona na kaka Fali zalaki na Italie zero ba pia ka toujours Fali abeti na bana na bana ba conseil rebelle bozo mona azo ezo simba lisusu te. Mais communication, parce qu'on doit protéger l'image de l'artiste, il faut que l'on ait une positivité. Yango zo me mafali na ba échec parce que azo ye bate nini nde azo sala ya mabe. Soki bato ya communication, bato ya entourage na ye baza la ka pembeni na ye pona koyebisa ke ba vérité. Nde Fali aza kozonga sou na place na ye ya bien. Mais na meni choyo ba communicateur baza ko lukisa na bango visibilité. Bazo luka mwaya ko lia.